Ndako so kitoko boye ya Aisha lo libala no. Yo na bilobaloba eza parfum. Parfum ngo solo eh, eleki ya ba mwali. Wana biloko ya poto. Nasombi yango na Balekaz Cosmetique. Ya Aisha tianga peti. Esili deja, zwa mulangi yango wana ke esakana nango. Esili sundeni. Ozongi swasa ba basanti. Mukuli lamuka okende classe. Mais apesa biso devoir tolamuka 9 heures. Yo na ba devoir. Bonjour koko, kuli aza. Mwali, osali devoir te. Devoir? Devoir oyo wapi? Ya kolamuka 9 heures. Yo kutu longwa, mais akotelaka yango atya yo bapo ebele. Yo kanisi nayebi te. Akotela nga wapi? Yo nde ozala no mayele te. So akotelaka yo te, po wana epesa biso kaka français grammaire. Kasi po ayebi nga azala na grand mère te, azalaka na grand père. Mukuli osani. Ozomona te nasala camion. Nga nasaka so na bajeune na bino te, basombeli nga voiture. Ii, lakisa. Bebe to andola esongo epa na nga. Oh, naboyi ndo comme songo salite. Bebe to nini? Mwali, to andoko na bino asomba moto, esandola esongo epa bino. Ala sango epa paisama. Eh, omoni? Naboyi na joue na ngai. Kende mpe wandosaka nsu na biso te. Nandimi, yo mpe kolia pa biso te. Bongo aliaka epa nao. Naliaka epa ma Vero. Kuli, ovandi mawa boyeni. Lo anniversaire na nga. Anniversaire na yo, mais sepela te. Momo ya matama wana bakote papa ambuta. Obetaki yo jour wana. Abetaki nga tobundaki yo. Loyepa anniversaire na yo. Twamso mobimba yanga moko tuna te nalia. Jabo ya nefe kutu papa mela ndambo atikela nga. Ti jour anniversaire na nga kafeka tokabola na ye. Siko boki wapi? Nakebisa ye bachange jour. Nkuli yo 7 fois 7 oti égale combien? Monsieur moko alobaki 7 fois 7 égale combien? Sikoyo nga atie combien, atie nga 0. Mayele eza te kaka kobundisa mwana bato bakoti sika na quartier. Mwana wana ye moto abandaki ti. Azalaki ko banoko na bango aleki koko bosau na mbongo. Ke noko na bango azala na ndako ya monene. Soki aza na salon po akende na chambre azwa voiture. Yo po ndimi. Nandima wapi? Noko na bango aza na mbongo osomba voiture. Akende na chambre na transport oyo. Ozosala devoir. Nasala bito mpo na ye moko totia na ba point papa oyo. Oaka mayele te mpo na nini? Balobi tya e ya accent grave. E ya grave. Nazomona eloko ya grave na ba e oyo te. Mutombo kutu jus wana koya na ba bukani mais amonaki yango grave te. Ebongo kaka ba e oyo nde amona yango grave. Yo, baloka yo. Awa balobi tya kombo ya president. Mais na tie te. Otie kombo ya pamba, bakisa son excellence. Son excellence eza komanda mboka. Kuli, ozalaki wapi? Nabona namonani te. Nakendaki epa mama leki na biso. Biso mpe tokende epa noko. Tozala mpe bisa molai. Biso maleki na biso ngozwa ndako mosika te, popesa bato mboka transport te. Kuli, bebe tolobaki oyo ozala lokoso lia epa bango. Ayesa bino bongo, ye to aliaka pa epai na biso nga afingaka ye. Tika nde lokoso yi. Yukutu koloba te, pa bino bokaba te. Tina na wali bolambaka na kati ya ndako. Ah, yo na fete na biso olia te. Fete oyo wapi? Matanga bebe to bapesa bato ku maboke, biloko ya popcorn. Fete mama babima na nzembo franc congolais. Eke kuta pa bebe to boza te. Kuli to nani? Omoni mwana na bakoti papa muyaya. Oyo abetaki yo jour wana. Loba bien tobundaki yo. Eh mwana na aza na ba moko. Aza pe na velo. Tozalaki na bebe kuna. Tolia kutu grata na yaya na bango. Bino mpe lokoso moto akotika kala te. Ebongo ntango lia ati fufu ameli ye mpo babebe tonga alobaka. Bongo kompere bango na maveo. Nga na maveo tobandi mosika. Maveo so babindi akobomisa biloko epai ya biso. Ebo epa bachile yo. Olia epa bonjour etongo tobima classe avant. Ebongo aliaki na volonté na nga. Papa bango azala soda. Nde asali nini? Ebongo vraiment soda tie bilo na mesa abengi yo. Yo oboya.